Quand on est bino bo s'abonner massivement na soit na World TV, vraiment esa chaîne biso nyo sona ya bino, vraiment vous allez sengo makasi vraiment kitoko base to lia pété. Ya bino yango. Ouais, abonnez-vous massivement quoi na soit na World TV. Donc site internet ya kitoko vous avez information pena leka bolinga avec Pomba Niance. Vous comprenez le biona. Donc mboka o atoki église ça te c'est mabale sel ma te pe église ça te fait pesa kama bal. Te. Li bale ezalaka déjà banda kala. Mwana mwasi nde to mobali bazaka na makambo be compliqué ka bango na vie o esimbaka ke e comme le roi libabe mwasi bakoko linga yo mais so na caractère mabe na sima kitoko no bo makambo zo se pesa mobali ko lingo na ndako te bozaka na badega mobali peso ko biko zo mwasi o cheli to ya lingi yo mais comportement ko bomba mwasi na ndako ndenge saka mibale belé c'est le makoki ata na temps so ko zana ngote ozana danger ko bomba mwasi za ko zana ba million tende mabala ba jipe kabona te. Et là, on est belé, il faut pas fungo la siko batu bien. Pour qu'on ait recevoir le mariage, mais yo oui na yambi. Mais ce qu'on a un caractère au simbarate qui mi bali bali lingo bacho nanda. Où le mariage on fait comment? De place pour personne nzambe faute que nzambe tikinga na prière minga passer les singa na kobala tilo na kobala te. Ozo bala te en fonction ya kitoko, ozo bala te en fonction mi balo ba poussa na pembe na yo. Tant bo vivre na bango affiche un comportement ni nexaka mi bali ba kima yo. De berere. Na mi bali yo bozana basi na ndako ninge sala que moi si a changer mobali ou bien baele yo metam su bobota na eto amoni ki fiancé non ti mabe eloko wana ndelo ke sangi ko explica me donc nzambe aza domaine yenda sala nyonso men ba poste nyonso nzamba kota kate makamusu nzamba pesa biso tayo moko sala choix c'est eloko ndenge na yo na lobaka chaque fois ange ko sala place na ngati ata na prier mingi ange est-ce ngapona bima na kendo luka kopi na musala na bima na moyi ange fati na ngai be fa ange kota na kati na bando dirigeant comme tazana kuita masanga na kesali comme na yeba bongo simbi jamais de belé le loba comme si nzamba sala para bongo non nzamba ko pesa nga promesse que oza mwana nzambe wa mwana nga na ko batela yo oui nalika ma accident soki na mati par exemple taxi 207 na keine sala accident no ba ko na choc wana nzamba tikinga comment na mati ne loko na ebité nzela na nga nzamba prévenir ngate wana nde danger mais soki na kendaka na ko maka bien santé na ngeza bien banda na kola ti lelo ngande siko fona créer po ngana zekela mwa nzambe achenga pesinga pema tout normal maladie na belité santé normale siko pona bima na tongo na JP pusani na kendo ko luka pona se pesa moi si on ngana cheke lito ina mwana et c'est ça que anja ko sala nde presque ko na berere mingi bana be glisse baso prier balinko kendete kaka na koti retraite mayanga oui après retraite soko bimi ninyo ko sala ponza me pa sala ke simba fama ndeko nanga kaka na kati nda prière makasi otinda lipe kwa na mapate kwa na mbeto ezalaka te ndemoni ebele lelo ba chefi na bango kaka na zebisa yo bo pesi confiance na maloba ba pasteur na makambo bazolo ba bien oui nzamba ko sala nyonso mais bo koti na berere po bo pesi molimo confiance ko le kapen nzoto or nzoto eza base ko commissaire lobi folia pona ko lia bima na tongo pona ko bima courage kende luka bongo zo batela au progresser eloko na to boy to kotika nyonso nzamba ko sala na otaki prière alléluia obeta libaku au nom de Jésus o sala benzamba yebinga oui. Est-ce que l'ibimo retourne na prière? Ça la prière était à 4 jours suite comme maman la qui peut pas l'ibimo tendre troisième et ça la raté. De berere ba to continuer na moto. De bo créer ma cambo et ça la raté bo pesi raison. Oh ya raison boboyi. Maintenant tu me dis au contraire. Donc le père te film bulunga to ko saka nzamba tikanga famille na biso bando ki baleki trop. Nga blocage na ngeko sila mukolonini. Blocage c'est sila au kala. Problème na yonde affronter vie. Mabe na biso to soli ka to bima ba champion so to kuta na adversaire coupe ko sana valeur te. Qui que vous soyez. Merci beaucoup, Pasteur John. La bonne réponse, oui, c'est Pessi Mingi, collègue moi, pasteur au niveau à Canada, à Ottawa, Pasteur Bertrand, Fred Awanzenza, depuis l'UPC, merci beaucoup. Et puis, on a toutes nos questions. Pasteur, Binonion Sotan, Bobimara, Bozara, na père spirituel. Et le Pasteur John, Pepe Bou, Mbalamo Bimi, Toli a pété. Est-ce que les locaux confirment que non, aux an père spirituel? D'accord, c'est le mot facile. Pour le moment, nous avons armée de l'éternel. Nous avons armée de l'éternel. Général Soni Kafuta. Okuman Bambo Tebele, pasteur, merci beaucoup. Nous avons bandimi kuna na umeli pour na te ya lelo pasteur John ale qui na ba formation et belé ya coûter pas ya pasteur na biso na kuna na base ya intercession nani pasteur Musangu. Tambi pasteur Musangu yemo ka yebi. Base na ba collègue pe ba masuwa. O ba yebi lelo base. Mais parcours pasteur John ndeko nanga eza challenge. Non, bah, nos frères. C'est voilà parce que comme Bimano et pasteur John, tout s'est volé la face de la poto baebi, ou na moupe pas sika côté ya sika. Apparemment ils ont révolté bayaya
ba couple baluka. On le dit bien. Prenez ceux qui ont des bases, mais ko tchanga maboko kena bima, rien. Il y a des makamo parce que demande moi rebelle mon boy. Rebellité, c'est le cas netike. Oh bozo c'est lisaini. Ceux qui kolom na exemple na peso. Ceux qui kolom qui labi sala. Na batu bazo c'est nani comme boy. Ya nani ko simba rapide. Personne n'a réponse. On a une question. Na oui c'est personne n'a réponse en poto continuer. Ceux qui te le bateau changer. Cause les compétents tena za pe netina que lo maote que la question na répondre pour na mutoyo kolomukila lobi bima na batam ki babi zelana ni bongo to préparer bongo bima kolomukili très bien tant obi kolomukili réponse facile so ko moni ko yeba na bo est-ce que ngamo na ko forcer na ko matina niveau comment muto c'est une visiter mais gagner batu nyonso pe makamina zo ba o zo convaincre ko banda na Afrique Europe wapi tina fin fond maloba nini landa maloba ngo pe pepele batu ne baselela ki yango te na leki na nzelo batu balekate et se créer peut s'imposer simbi le loko mona pasteur John Pété mais parcours keba le loko kolom kilaza so moni mwana mbwa côté batu bazata so gangelo wu il faut banga faut pointer comment mbona ko pointer akufi mais place ngana ka to sabiso mbala zo gangelanga c'est que maman na za na kwa zo tande mwana zo s'entraînement so me ko pointer modèle ba ko soa yo ko zonga kupa ko toboko ko ndimate ndena so ba conseil on ba keba to lia pété base mon frère na leki na ba parcours moko ti ondimate nganga na za innocent na osala ka simple mukanda simple rolo na osala lelo na mukili eloko muta mona te yo nanga so ba betelo lisolo ba forma ngo ti ko ondimate po mona te ezala ko la aveugle la bota mati akola to tangise na classe couleur vert akotika ko comprendre vert na ndenge na eselo yo nanga to mona verte na te so comprendre sikoyo lelo to la pete ndenge créa okake et s'imposer na place autant sous batu misusu bazela ke za bongo teme nganga nité ko bapinde école wala peut-être ba parce que batoli a pété bima batoli a épicerie de suite siko lelo to la pete ça ba planche lelo partout ba fan club batoli a pété bima lelo pesa ko talinga na za double camp est-ce que na za na bandimi to ba fan lelo munzo na ga fan na yo on na za fan tele o mona yango binda excusez-moi pour la question maloba des étapes na question pe sous question wana ozara na bandimi to ba fan parce que to meki ko ça l'émission awa façon bazobelo na bato ba transport ainsi de suite côté qu'on a bien explicité na biso yango base moni eloko elingami partout ndebe fait tant je sais que côté ça na sabot na za vedette et auto les gars qui samedi so vendredi awa na saki na ville mais ko kama na ba roulage ba temsa inga pona moi mikano to batalika ba passe ba juku tu CD ba juste CD na poche tourner que passe na juku CD batu ba ko tonda na biso ke nanga mona kamo ya mbute na bata mitu ko ba beta pipi mais so batali ba kiti to lia pété base comment batu bakima ke église menga so ba moninga ya côté ya biso oui pourquoi loba makambo yo muto zo comprendre ça na l'équipe bango na côté ya té et puis pardon tant on a bimaka combien de batailles balbai ke na za faux voilà pneu solo je confirme attaché à kene mon niveau appareil c'est nga même na biso na kinwana ye aza plus na bandila en plus yo té à 100 couper ça va verser bible il paraît siko moni wana penda faux pasteur wana batu et puis bana baboyanga batu ka église baza la pasteur frère moyembi o wana fone ko bete ba karinga bia pona zo sebana nzela kolo mukili yenda salaka batu kolo mukili tinda batu bateya tango ya te mateya ba compliquer na mateya na moko pesa ba bateya lokola na mama modèle mususu ebimi faux o pourquoi bixi mutu samedi Belzebul na te so comprendre exactement chaque fois batu le bandima bible poto ya retard zana tango a Jésus ngoko gifler Jésus yo Jésus mwana nzambe ta jo ngo bete ba pata comme le ba kuluna ba koma trop o gifler Jésus ne pasteur kokataka mingi te pesa bandimi faux ba on se pila raté to contre pardon ya na bi ko gifler ndimi na modèle aboyi so zana tango a Jésus tango ndek ton ndima lo bible Jésus pena marcher sur les eaux Jésus bingane kolo mukili lisumune limbisami ton ndima bible peut-être to retard zana tango a Yesu ngoko bete mama na mbata yo individu lokolo ngo bakendo kolo mukili nzamba tindio tala jo ne ba pikolo na ba kuluna ba levende ba salo ba salaka yango moni lelo ton ndima bible yango mon frère na ko sauter o esalema na kala yango esalelo to lia pete ba satanda yango na ba na betal ko mo be mon frère na nzambe ata saleli yo ndenge nini ko chaka nzambe pa pire yo te pe masa na hote nzambe nda sala bato ko créer mécanisme na façon nyonso ndenga bimisi lo to lia pete eleki na nzelo bato tu bazela te e bimi pe s'imposer fandi yo ko ndima ke CNN ndenga filmanga ndongo nanga talik tombisa place sali nzamba pambola ndenga filmanga ke la quoi je papa epela ndenge tikala ozo comprendre le ba nini maté atera ya biso na za inspiration moko ya pete mais ti le laisse continuer et puis combien de batailles ba comment fa bataille en église na bango faut ba chatoli a pété à landina attirer ba branche dans le chaque fois
naika ko accompagner bango ba comme se bandimi na rond point surtout bandimi o baza décadence balemba o ba kime église ba mona etele ba passer le rôle faux ngana na système bango za na verset te basse et pas nanga mingi babani le rôle ba verset bible te ina nzambe ko yokana te il faut tanga bible mingi po linga nzambe lokuta banga nde nzambe mingi fo simba bible ne bozalès ngala ko tanga bible bandeti suka so na tamba na conduite mabe combien la église ba prier ka mekelo tellement comme ça là so ko tourner bandi ba faire ça ma casse le bible quand tu quoi moi c'est faute exactement ça na rêve ne ba danger comportement na noté par rapport ya kutanga bible yango pa na ngana na système boye ndeko nanga mutu to sana mukilima si mobali ko banga munena bible te ato mwena ngo munene lokwa sanduku na kate saka na ko mibale sala mala mutika mabe nyo se vimba ka exemple pepe sa biso courage nana yakina nani to ayebi bible te so ka nzambe nenga lingi est-ce que lo laisser ayete eza yaye pourquoi atosi principe basengi mais côté lecture ça kuna te combien de basi mabala o batanga te babatela mabala malamu kolika basi basisi banchiki bako ko mabala te na te sona lobani moi c'est belé licencié te na libala fufu maman na il était kokoma kombo na ayebi te mais tiens na libala titulaire. Merci beaucoup Nabandi Nathalie Sekaworo Nathalie Boutique Goga Goga merci beaucoup mais pasteur John quand on a toli a pété on a au fond la branche mususu ya schéma ya vie par là il y a le au pesi pété au pesi schéma vie schéma vie ça comportement ko bomba ba ya timu kolon nzamba ko benga bango ba résister ko sambela na ko bomba schéma vie ça deux choses différentes parce que le chef de l'église belé batia kaka face A batika face B ba l'accès batu mingi lola mais batikela bango te tant ya ko comprendre mukili ndenge za po bazala combien de batu basambela ka pona makambo kutake sika bandi osambela mais quoi vie pesi difficulté apengwa pe atika okende église pourquoi akutela makambo mibale alingaki nzambe mais quand ya vie pe bomba ya comme lobby ezo simba te et retira ki église pourquoi église ba bombe na angle A ngasiko A na B na te so comprendre nga chemin vie ça boy oyena mukili age poussani 25 30 et que babagara vie chelo ngina mo ikende cop tous les cop eza cop mbonga bimana ba tous les schémas ce que quand na poche bimi mbonga nzele utali mutu na kwena yi so la tela ngo cravate nzamba pambola so la tela ngo tricot wana yo o patikela ngo tolo polele ye privika mbonga na poche fa e fanda est-ce que na wenze ba prendre na mbonga bata français makasi ko le kabato ebi mundu ki kongo na kimlingala te o ko ta wenze libosi ngo mbongo omoni te nga basa ngwana et puis tous les catégories fait kutio zala mutu mutako vivre schéma vie c'est la catégorie pas méthode naïe exemple nzamba sala banyama nyoso bandeke so pumbra ndenge moko te libanki ya pumbra na modèle bandeke mais ba benge comment ndeke rien pour libanki patika mabela pumbra c'est que ça peut moins de mindeke na quoi naïe na so ko lika kala pe na rein naïe so zandeke pe ndeke pas pumbra pe ndam mais ko se bikira te mo so to ngala la ka retaka ngana zatali pigeon muninga pumbra umelaka ori pas na mapapu comment est-ce na kadesa makasité abenga ma participer na batu mingi na se so ki maka mutu me abanga ki makasité so abanga ka abanga ka muninga ne nyama makasi koleka mutu poso muni mpa pembeni danger za mutu alinga biso ta ko bomanga na kufi mais so muni ba ko ki maka zo ko tabino ba chobo so bo kanga santi ki ba ko bomanga pete ba ko tinga mo pete so ko tolongela ba singa makolo kende so pa koti na fufe za kaka mo ba lienga tour na ye et so comprendre chemin ya vie base on na mukili kekeba tous les participer na contrôle la mukili si comme ben abiso bata mukili frère so kinga na za piaker lokola yo bonga yo za le kinga ya na bongite mama e ngambo tala ya ozoba ko finga ka mutu zoba na vite mutu moko talinga vina e ebeba so comme ni mutu ko ina pour la faux eza yanganité tantôt ba trahir ye tantôt ba ko battre la te tantôt ba difficulté à vie tantôt pe li souma ya famille si on fait baroté ya mutu ngasi ko na kota na bakaro envoûtement te po envoûtement pa na ngai za kapenda lo bay comme likamoko même yo moko ndo boyi ko sala ngome kingame na makasi wanto benya envoûtement ba délivrer yo mais berer mususu na beta cop na simbi $5,000 $1,000 na ngina banda cop afi bo pesinga ba conseil na ke na bar na kuti mwasi moko abeti motema nanga na bimane bo masanga menga na via bar toke bar staff kitoko elengi masangati na koye c'est ça lisuma te na découvrir vie na zoki mbongo na kwei na bike mbala simaturo maina songeza te na osi ande na bonga pona changer direction mais loko moninga pia ka weza mfutema ya nini ndeberere pesa mutu faute na likambo azana souci atika mazoko kate wande ba délivrer ye mais pamba boko tsa batutu na mulongo mfutema te pia ka nyo seza ko zali babete batumi baza pia ka ko zanga bomengo mais na kimia bazala galès au moins na tonga bimi na couper yani modèle ça ilaka mais tant que na kopa moko na poko boyebite ko tsa mbongi ko likamto lamki 5 € OK vie na vie ça na catégorie mususu peut faire loko na moya bima kende cop mususu afanda ka be base mususu pika na quartier o mona kene titina te nzo ande mama na commissionnaire ba téléphone
pesa na tekela papa matende pe na bar reng mutabon ke na parza pe na mwasi ya bomba oso kama sala kare mafutela ka mwasi ndenge ni ndako ba vivre ba coopérant yo moni kisasa ba challenger nde bazao ko finga ka via kinote wa coopéra ka te mazana mwasi na ndako keba comment mutazanga makaro kopani mabombi mwasi ah mama na challenger vi awa fokoka sogite ukanzoka neti ba fodisa ke na mukili on dirait côté na banchi ba ibaka foya awa na biyo ka ba église oh ça na blocage malédiction ko cha famille rankina pambo ko benga na ba koko nyoso ba nuna kwanti ba loka yo mutu te yo ndo chefi na manka poto timbela jeté damaza matanga bolambi to zoela musina munene ko telenga na soso na maboko fufu ko compagnon wapi kota nde chassé tamba weli musini kota badina fufu ko le matanga mutu tela pemela kanti ba odongola yo so za mete kitelo ngi ba monote kota fufu na supu na futongo mona ke base au compte na demi-finale ko tonda le coach a dossier eh bino bosa ngana so kité hein tamba contre sur musino gagner tous les deux côtés au gagner côté abadi côté kongola musino bimo na suka au réussir procès chemin belé basangi na vie vie otoza so ke simbité yimbisa nga na longola na soni mama frère nga so ke yindi pona ndako na ko tamba na sengle côté bazo pepanye benganga côté na sala boka ngazele yo pena tano kusuka na poka na tembo na poche na kena kwa na ole salaire et openda ki sasa ela bango hein copine nga salité à moi et pesinga lokumu na po quoi faut sa bagarre na vie et loke bebe bazena ki sasa kaka via ngaye moningana na yana Londres moningana sana yana Paris yozo sia yana Paris ye mona poza kuneza mikakatano banda kenda zo mukanda azo potana po simba yo susu na ba charge na tala famille na ko sauter ce to pesa nzambe faute elekela kanga et comme isaka nga muto komi na âge ba 20 25 opia nzambe faute te et puis muta mukili ko condamna raité asala te tikae nzambe bininga memela batu musunza mapesa ma courage alomka 5 heures bakenda ba cop mususa tikelo kwa goigo na quartier mais na pourquoi ça na ba kota kindaka so comme marathon afuta ba nyongo tala na miso tous les copes ya copie nani akina nani pas contrôler nani weza pia mafuta taba leka tango sana moto kisasa nde visolongo kende église yebela na osambe na mekeba passer la zinga tantro o lera kende paine bima kende cop so nga tuno fe na ngalobi na tongo kende kinde tonto sécurité passe na yoka kinango lobaki na kende pesa ki cop tonga jima mabonza yango aba openda kopera ye mais yo fana passer bozo tala na loba likambo fungoy match aloba bofungoy jeunesse aloba be azo na terre offrande rien alingi église ma pierre mabonza te bako sepia na yo manka era ba maka sokole kimi ntango zonga na libumanza lo kota ba dégâts on appelle ça périmètre on moni bandimi mingi asambela ka me azo futa ba nyongote ye penza na mutasambela ka boso batu asambela ba bandilo kuta bongo batamukili alingi nzambe mingi maboy ko kusaba misha muki ya mukili okota ba farfoli de mama mikolo keba fi ekenge na teyami copie to uti jeune na songeli mo santé damazi trop soko uti jeune obimi koma bilialia pour récupérer ma tame et personne courage okende ba copie yo uti jeune obimi kende kopo o te ba bengse su jeune musu ya 4 jours ma tome zo kito kama tokolo so koma force peso sila ba bengo na copie ni soko za moi soko bala ndenge ni moi si matame sili nyos na ko bengo ba soko muta malade pour que ba jeune les 4 anja ko kita bengo pas dicter yo risque na zo ba périmètre la vie ba to balali trop o mandi mama na oto yo vérité ko ume na mukili yeba technique de guerre linga nzambe na moteme ko mama kapete ke wazana nzambe mingi o muke mingi basimbi bible azotama na koma nzambe na munoko na vérité ma ba bomba na nzambe bazate kombele bate muso kute be vrai moteur me puissant pembeni songer na jige mutute après ça va périmètre maman kondima yo moko frère vrai église bandana yo sur que église ko tala comportement pastorité pasteur ko betse mino libakuna likamusa ko sel église gangi mais soko lingi nzambe ko lenga pastorité ko tala loko na yela pastorité yenda terre ngama lo banzambe asape mutuneti ngame na yela mission kota lola soko pengi pona pasteur ko lekelanga nazo bano vrai nga pasteur obebi so bebi satena zakuna te to bebana te na kotala kana miso na kopesa mbote pasteur abo ete famille na vie na bike ozando zo usendina nga mema kamna nga na nzambe etali yote yondo zo leni sanga po mesa nga mir mais na kolinga opo so kabila nga mateya di mesa na kopesa mais kotana ba vie privé ba tuté o banda ko pasteur ezandenge ni foyer na ye o tendeni ba sona te yango moni mingi bakena na église ba bonga nzela bebi ba songera liboso ba zakana kiti liboso na église ba mama na ba mbali wana batonda na matamba le longo bateme ba songer ba panze église ba kima répéter. Merci beaucoup pasteur na oyo lobi na bandi sepeli si mingi Philippe Maï na Strasbourg vient na yo masolo pasteur John chaque lité izara na ba retour na lelo pasteur tant au terre bisobo est-ce que ozo ba retomber ya ba témoignage ba baloba que ah pasteur par rapport à schéma à vie par rapport à masolo peut-être là lelo
par rapport à nous, na comment boy, est-ce que c'est comme déjà na parcours na Collé quand même ndenge na teya. Banda na banda ti lelo ba témoignage na yoke le konga na teya. Na betaka lisolo te pona lingaka lokumu te. Na yebi kolo ndaku. Akamwa chez bango te ata komi aveugle. Libana nde ba ko simbe na kati ya lopango ebi tous les schémas ko ta imoko ndira monaka. So boto atala na robata ma ayeba ndaku mingi. Tanga komi aveugle ko bunga te chambre ba nani chambre ki ngando couleur na boy. Libanda baba nde ba ko simbe ba kati principal sa mopaya. Mais chez bango abunga te. Na ko biselo ko moko. Ndeko nanga so moni na makamwa nzambe mutazo betela ngo tolo aza infiltré aza belé parce na zo bisofre kolo eloko betela ngo tolo te kolo mukila bikisa mutabi kolo bateke ngai olo bolo bate e ko changer na oya sati nde batola petisa na ngara lokumu te na sa na fanda ka nye mais na zo ko ba retour mon frère na ba noke ba kambo na yoka ba retour ya bato ele quand même banda na te ya tilelo mais na ki patron ba kaka merci Seigneur pour résultat positif. Je ne peux pas justifier pas mon touté. Combien de temps à l'église? Si on a fait l'église, mais comment? Il y a me passe aussi moto. Côté on a terre, n'habite que passer une unité. Tolia pète continuer sur bachaka batu batonda babenga na bagoma. Passe na goma totie tolia pète na cd mais to kamo na bandundu. To tiango na wapi? Ngamona mona ki na victoire jour wana. Et le kelinga e batu batonda rande boy ozaku touté me cd. Le omona donc c'est normal. Pourquoi ba c'est balandera frère? Na l'équipe va te arrêter et ça philosophie moko ya facile ya ko tchaba ninga na pete ba comprendre nzambe na facilité on baka comment ba na gardien nous pesa bango cours ba na université malgré tout ba memabiki yo c'est église ba tu ba ko ndima sika na église on te ba makamba archange tu vois et puis église à quartier tant pesa ba invitation ba na église lobi na lingala et la côté le qui interprète terre en français tant le ko benga ba ya ba kimi église ba ningi nzambe te expliquer bango makamba ili n'existe le ba lingala ba comprendre au farfar to le pété terre na lingala pourquoi tu attendre rappel par rapport à bien terre na français na gros mot manka nini zani et puis na lero te mutayo kayo ya pété na existe comme quoi difficulté nzale ko makasi na banyamba tombokeli bato ya mi seta miko ba kimanga mutu to quand tu ka mfutema te alors qu'est-ce qu'on koufelela abaye mukili mi les angi lipa zambe lo côté abalka be complexe nzinzi banda musete banda mekaki kanga nzinza zo tutaka nye nzinza musete afimbi ko dira bole pa le loko za guna ete maketo le ka vitamine musete o mituna oli kamunini bana na nzame na tondi afa o chajaki nye na pesa ko kanga nzinzi mi zo toka kanye na zo pesa ba shema lelo makambe ko mi manka lelo tamba me est-ce que banda ko mingi peto ba vérité c'est ba kanga so bambwa na singa pourquoi so boka nyimbo ko kufa ona bino mo tonda ka te mbwa ko liani bino bo bimi mbwa bimi et comme ça occupé ato bengi mbasolo mutu non so pesa ngami ko pona landelo tokotala kuta sana confesse mu talibanda potanga le kabakele mukokoli alia aba jo azana quartier alinginga par rapport au tonaze parler moko mais fojo na bana vérité makambe inda kisasa koma ba manka tu es comment calculer même moi na quartier moi na petit moi na quartier tinde aboy petit ba combien poli génération baby to zande ya lokoso otindeke tura liboso kate 4 barabara ta mukoko la lipotikela te atimbereke ya kabaka te tura sema kende tindaka ofele ye moko lete sheba ngozo tinde 4 aboy mama benginga lokuta atimbeke bosa bato maka ki ça c'est côté tout des gars tout est comme calculé ndemoni ki ça na jebsa yo bato mi baso comprendre te otama ki ça on tala na ba no frère omoni aw ko ya mutu eza ba périmètre on a sopé sa conseil soko bali créer un mécanisme ko luka kaka fufe monana na mona bato abimaka na cravate na tongo mais kenda ko sa musala ya ko pepa na te so comprendre ndango basi so ko bi fito ko comprendre te ngana mona mutu mususu tale na ba bokilo nde bazo pese respect mais boulot na na libongo pourquoi ba kitira ba fufu muka kutana bokilo ngelo ba papa yo abia mama ngai zanga na peso mbongo même na ba na poko ba lamba moi si pas talibou kamwe mais mbongo pesa ki notika na ndako koleka député mais ma 35 000 basala wenze yo pe ko kende te ticket ya ngoy mais tchesa ki munene na mukongo challenger wana ba to 5 basa na Congo po pe tambola ki sasa soko tchesoni okukufa liwaka pwepwe biso awa tous les copies à cop ya moni mingi logique le cas ba kosi famanka famille balukanga pona nini comment na 615 so misala te yo lingi ba français na place danger ça
on bimisa on esika compagnie au tiako na quartier. Eh ba so pise le toka na pala on voit mafuta biso e. Moi j'ai beaucoup étudié hein. Erreur. Français ne bomi maram. Na biso français na ba gros mot na e. E bo monsieur. Ya c'est la paye bonga na TV pas comme ça là bien. Et c'est la camp qui ça s'appelle bazela. C'est pas bon ba nzalo kwa nguma na leki j'ai dit na lati samedi kuna. Ogoyeba. Nous to kwena ba perte. Ozo comme de famille ba lokanga. Famille ba lokaote. Vie fausse à technique de guerre. Qui ça son na set na tengele ka simbite keba mabuka na daya. Na kofunga s'appelle cabine na s'en sortir. C'est cabine était coopérant. Et commissionnaire français à Zangna banda ko belé. Commissionnaire français, ba ko pesa ba étage au fait. Vraiment. Oh tinka surtout comme tela na mona ba tuté so ko ba français ndenga so ba copie. Baka ndeko na vie surtout ba ka na ville, ba ko pesa ba client. J'ai une maison là-bas hein. Ah non, ça va y peine pas ndeko. Oh droit de marche. Au lieu ba $10 à makolo ça ba mona ndako. La ça ba ndako mtu ba kangi kadina. Sala kama mtakia musala ya katala ndako na ya mutu wana. Moni eza a zo bima a. Otango tala toko ya droit makolo ngoyo yango base. Na tindo to za malfaiteur, na tindo ndega schéma bana bakola. O eza kwata. Po bino bokomi social yo makasi. Mutu tuka nakufa nanga. Mutu tuka atoto mutu tuka ya tutinga. Bozo social yo et puis yango liwe rupa bino. Et là on benge yakate. Mutu tuka kisa Canada e. Magabaka tobunda nakufela otokotala ozoki nokufa pe nango kozala bona ne beti tokei bitumbe yate zala wana ko kafio sengo zala yaya telema liboso toke biso sima okomona awa ndeko nazo peso kose moko awa kisasa batu nyoso batambola la plupart batambola ka muso zo tambola mazawa na te umona kamera sima ne pi bozo kuna oyo baba waza baba umona ngina tutanga banda babeti pimpi kuna azawana te azotambola kana formalité ti azokoma donc ngai moti alongwa kingasa na komi mbinza zo bata komi mbinza on doit doubler balabala ngo po makanisi ele kenga kende zo da dumi okay pimpi mutu kande olengisa e naliki papa ya filibete koto kisasa mutu yeme akomi lokwa yeto ndeba déficit ye pa nini dossier ya moni période yo tu répètes contrôle ko chabi kumba kumana motema te famille to na payer difficulté so chema kambo netinga o finganga o chola o tonga to swana na bomba ka sute po ba difficulté na ngamoke komi lokwa 8 kg na ba sesu bino pona kufa na brise ba ko sake ba mfutenga ngata to swani na sukona ngata o finginga o seki mafu o sekinga na lemba so na komi na matete na sekinga mutute ekela mwasika ngawana base nda vie ngato likamunda na kobomela nzoto à la poursuite du pain quotidien ngana za sombule beti na tamanzela principale na kozanga ba marché na lukali papa nzela mabulu nzela ba barabara oyo za ba umona ka bopa quand même que kufaki banda butu pi na zo comme to bimisango bimi commissionnaire au lieu de côté oye pa nefse na na biki na bana quartier baza ko to na benga bango bengela nga bango tonki papa na quartier bité wana kamia noko seto sali onyo na ko pesa bokozwa mwende les deux côtés yo kwa botindika toke pela bosela OK pa kuna na mo pesa ka 10000 so pesa 10000 yo zolo ngono 3000 tena panto bon na pe bino nga camion no kabina pesa bino 7000 ango bino bozo pe 6000 ko to tindika ki nga zo 1000 francs tando gagner procès sachez na poko zo nganda kuna siffler bolinyango te kaka mwaninga ya na mboko ngana ko kufa boko kufa pe awa to zali so sakana na ko kelmao sakana kisaso kisasa ba idaka ebembe so okufile to bandi cotisation so ozotala ata to monili ngundu epeli moto okozala so ke beti kanote to kobanda cotisation te to kotalo ka boy explication ka kanga mutema ekosimba loka na match awa webi mboko yate ya okuya na pula batu na te so comprendre ndeko na biso frère mawese na kisa yo mande bibembe kombe de bibembe na mama yemo silangala mutazo bela likambo za $50 ba piaka te mais akufa kaka fo mona beaucoup ndete mwana mama muta kufi na cercueil ya sila ki penza mais kendo talena photo ba ke memango na cercueil ba ke pona photo akala ba ke cha etale longi na fuso ke belo ka Michael Jackson ba ju cercueil $1000 ba che be menaka te so kama mama ingana kufi kwa $40 mbeso kuna ngana metropole fo mona ba mwana yaya batika yo bango tubila mba noir maneta mundu neti ba gister tande to chola bibembe biso tu bilamba ya kosalisa au moins dépense bembe bimi $10,000 mais muta kufili kola $200
o maman surtout bato ka passe ba maman bazaki ne bembe hôpital tango azobela azotala bato nde baina matanga a calculer ndenga zaki na hôpital sans suivi pe bato bongo mona tanga zaki na vie na mukili avant quoi ya comme hôpital azaki ko aider bato ebele tango bazobenga bato toyebi mais tango kokufa bokunda ete asali sanga pe muto yoka soni te na matanga o mona muto zipenda CV ndo tanga ye so classe na ngana sili sale lo pona ye batitre so ye mais ya licho ebembe po sala muka wazo se bato bakena na bango kuna botika na betika liko finazonga so yaki sala kaka tika ona toyoka ngo mingi koma kase kana mutema o kama pesa var ko sali kambwana si tuka bema kamno pe foin o tout mona dossier ne bembe ndemoni makamto zo sakana frère kene matange bele mawa bato ebele batiki ba famille soko moni mwasi na bana ndenge ba chola ma ondi mateke ye mutazaka na vie bato nyoso bakomi bato yenda lexa pa bongisa bango vie pesa ka merci on ba chaque fois soko zana mwasi na bana ata piaka na yo zana bango boma nzoto pona koluka mwana ali ata fufu adiata maza pembei na yo ke otinda mwana ba congé pa bandeko so mwana kuna zo matama menzo kande sima matama ba pakene za fufute ya bitinde le ka mingi mwana ko munene ko ba pakia musala yo kanta zo munene nzo kanda koma boy amen pasteur okamaki mwana nga senzo to mikai munene mwana tozo gâté wama zo kamwa mwana pakia wana yako torsionner aniko tala kisasa merci beaucoup te bochola batute nazo bano ba vérité bato bele bazo sambwa na ba famille babanda ko yamba ko balingi bango mwana tata mwasi nanga mwana mama leki nanga yako mwana ata bobai misala mwana yaya azali yaya nazela ki yote komba abandi ko komba so si ya soko bilambo po melaka tia miliki nalia fufu ya lix denga ko toka na moyo zondi mate na ye moko tanga zozonga na pokwa surtout ba ka taler moko zozonga wazo zozonga mati kombi kanda na nyo seke kwela mutakombi yo ni manevre wale kanjela mabulu mingi pasi ya misala ko musema maboko pasi ko mieux dende soko maboko pasi ya tineko no saki boy kuna pona lokoso na yo ono kangira mutakombi tabere to mona antuka mboko ya ko moni ya kufa na bana place moko na zo pesa conseil nzala na yo tala bana sinote okotsa bana mike ba 8 ba pota na mite mondire ba sodo ba kinda guerre partir ndongo transférer bango pa bandeko yo kanzo tinde pa tata mwasi pa mama leki nzoka nde mwana zo kamwa kenda ko boy peso basali jena muningo azana ndako na seka umende na chopi boy yende ko chaya yango wane pe ko ngena ko sa toka kiki e ko landa mwana ote sala na yaya aje tala bo tinda bana antuka pia koyo na bana makambo par amour mais tala pe mutazo nyokola bana wana kenda ke église okondi mateke ye poso tali kitambala na mutu de pas en église boy na mateke ye mais ye on est soberer ya moni bino to batama na ba verset bible na zakana bino mena banga bino makasi basaka ben filtrer wana ba al-Qaïda atamba na bombe okamaka pa ye nazo ba no frère mais tala ba on nzemba alléluia et puis modèle aimba na tongo okondi mateke ende mutu mabe ake na pompe oh Jésus tu m'as aimé bango soko zokomba alléluia papa mama koko bobimi ngape na saka na alléluia na sisa na ke mayanga ni mete soko nyokola bango okondimela muta bendenge ni et puis muta beso zo pesa rapport à bana te lokuto okondimela ye bano baza misala molili waso nga benga na bana kokite charge le kilo moni bana misala molili moni yana nga kufa bano nde bakanga ki ya na boye ko bete mneli solo pona boya koluba bano ndi mona okamwa nde bato bele ba chola mi bana balaina ba balabala wenze bokosi bango bandoke lokuta likola bato bazo sala kama mabe nazo beso makambo frère bino bato bosaka makambo yo bo bata mina sima likambo benzamba ye bibino ndeko na bana makambo par amour conseil na personne zo songela piaka na yo soko za na mwana tambola kata na ye azanga mama na biso frère fanda na tana musala asaka na kana yo ali akata bombo ya passe na sentir que naza les pas tata ke otinde pandeko o écouter munene mais makambo alobaka na sima eleki ba gilette na pota akokoloba te poso ka monyo na bango zo banga na funda kufunda ndenge nini et puis soka yondio ya bakomoko sa mwana keno sakana baninga te bakoko sa kosimisa 500 so pe 500 na to sanga ki atongo keno le baninga bombo po bakimisa mo ka rapport à tata te yo to mona kali ko se bimina ko tonda na sana mwana nzoka nde kuna sima na so ba no frère ndeko na vie batinyo so babeba bango te
koseka sapatu te po mona ngwa kotengama ayaka na magasin sika lokolela ta yende tengamisa ye conseil na pesi yo. Amen beaucoup. Merci beaucoup pasteur Nabandi Toli o penza sepelisi mingi Nathalie Sekabouoro hein, boutique Nathalie, merci beaucoup. Pasteur Lelo Nakoyo Kayo vraiment ils ont maté à mot très poignant. Lelo est belé ceux qui battent tengama quelque part ils ont bino ba pasteur. Te ko tengama ezaka ba pasteur te. Ko tengama d'abord eza volonté aye moko muta tengami. Ba ko sa kama muke mukolo te. Nde nazali ana age ba 25 à 30 à 40. Ba ko kango banderole na miso ba ke fungulo na 1 heure na seli. Soko zo malema le moko ma chebino te o kom. So ya bongo komi bongo likamni ba ko so na vio ke no tenga poko sa ngande ya tenga misinga. Jamais. Par rapport à Mathia Pasta parce que nous Mathia zo pesa oh ils ont Mathia Moboye franchement au convaincre nga. Ils ont révolté ba jeune ba lukambongo ba jeune ba zaranda côté. Ils ont na église muso to kenda oyebi ba collègue no pasteur bazo endormir population. Bazo ko pesa banzela te schéma vi bazo pesa te schéma ya moni na bi ke berero wana oyo. Bino botkali focaliser na ko pesa nzambe confiance. Na martin na bango ba français na ba anglais. Oui, botkali ko pesa ni batu confiance ko linga nzambe mais botkali ko laksa batu te direction ni bando lekela po babata mati ba kokota lola c'est leur promesse nzambe. Boti batu ka ke nzamba pambola. Oui, nzamba pambola mais na likambu nini. To yebele na église yo so ke oboya séminaire oyo nzamba la singa bino nyoso boko bunga. Est-ce que ma pambola ça rapide de gros jamais. Il pambola ça en détail. Ils pambola quoi prix de gros jamais. Si yo binini une semaine to bonga. Tant bina biso une semaine nzamba la singa ke bino so boko bonga. Ce qui to yeto yakina église yo bongi na $500 nga ke bima na $50 nga na ko farie. Comment nga to babito ko bonga bima na 500. Ah c'est que nzamba linga so mbongo muke ah tenga na siliki nanga. Omoni berere ondo che bandimi na kaka. Yo ndo baki mabe. Te ya bandimi ke boya séminaire nzamba ko pambola moko na moko c'est le catégorie à fina na ye. Comme ça, si on a 50 no batin, on a kaka 50. Yo kwa bimi na $1000, c'est que y pesa melié. Na ko inanzambe te marketing, c'est que ngali pambo na ngeza bo. Nde yango et puis na begis bolo baka makambo nzamba tindi bino te. Excès de confiance bandimi bazo pesa bino, soko saki makamuso esimbaki, comme mangolo ko l'audacité, o moni nzamba la tinga tulo be kolo bakango te poso ke simbite. Yo ko za lokuta to nzambe lokuta. Or nzamba ko sakate. Nde berere. Combien de bana basi barate mabala likolo ba promesse wana. Combien de mabala bo panzi bango likolo piaka mobali anatanda. Or piaka wana eza anatanda me mobali lobi ya kobonga. Loko le kutie piaka moni mwana masi mobita mobali wana azo lexelo le. Asa mobali afina ote. Nzoka mobali afina e nzamba azo lexelo wana na difficulté. Yebeta ngoyo kabi ba pese mobali moko lokwa pesa ba di mebele na église. Aya quelque pamba ba bite moni mobali wana. Mobali mwasi na yo nzamba la sibso mobali na yo yeyo. Yo landi ye poye na ba $10 na ba $50. Ba changer au dessiner mobile na yo po mikolo ngwa za pia kanjo mobile la vie. Tant yo landi na ba $50 sans abali yo bokena libala boye e comme na katikati njo ali kelemba premier tour yo comme deuxième tour makamna maye wow akweya. Mobile mona ki pia kanjo za kipo na manka njo kanda zanga ki kelemba parce que tour ali kelemba na deuxième tour nzambe afutiye. On ne suite comme malo pia kana zanga makolo abonga. Siko yo tombokela pasteur ou bien yo to prophétie bilanda landa. Merci beaucoup pasteur John na temps au Pesibiso na bandi oaza na mato ya koyoka ayoka pasteur John afinga ka motute apesa oyo e utara na motema na ye par rapport à la réalité de vivre dans la société. Pasteur merci beaucoup na ebité so oza na message à kopesa na biso bandimino à travers le monde na ebiki émission alelo sepelisi mingi Linda Swana hein na niveau ya Canada États-Unis. Merci beaucoup maman na Chrissy lisusu na vie na Strasbourg Philippe Maé Talatala Fashion na mona au TV mais na lema monogramme. Pasteur John à vous le micro bambote na yo na bandimi baza partout dans le monde pour ça la bango bien quoi. Merci pasteur. Ya tena pesi bambote na bino nyoso numéro na kaboyebi 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 mais oya WhatsApp ndio ya 084 75 18 112. Vraiment bino so bolinga nga mukili mobimba bambote za na bika ke mikolo nde mel parfum MEEL meilleur parfum donc parfum moko ba en gros en détail donc na une famille livraison rapide et puis somme on a testé qui ont été très bien parfum moko très kitoko donc soko pakoli ntunga jeté okoza na nyonga muto okena sur la parfum ndebise na mbongo tako boya biki oza na mbongo sai na kanai pour modèle la parfum na ntunga je moko za piaka ba parfum kilo ba grande marque et puis livraison rapide soko betika na WhatsApp betika ka plus obeti plus 33 État pasteur le numéro de téléphone merci beaucoup na Shora Kene Moyangala
Venangai Aigle Jaune, merci beaucoup na Venanga Philippe Maye, Patrick Sekaboro, merci beaucoup lisusu na Zino Foster Banzuzi, Nathalie Boutique, Goda Boza Ebele Penza, Bosenga biso Pasteur John, Yeyo, Pasteur Asoli Kitoko mingi lisusu na sepeli na ko remercier na Suisse, Linda Stone, Mobali Mwasi ya Marai Venangai, merci beaucoup. L'état boza numéro ya ba parfum à Pasteur John. On comprend très bien que parfum mail sur Betka plus 33 75 39 03 094 ou mobimba ye pende so na WhatsApp na biso pampa tiko tak ye penza ba parfum à grande marque et puis ya GT a plus mususu pe Cote Gisno yende banduta soki sala banduta na mukongo wapi na matama ne longo elongwa kate soko bengi dada obetika ka plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba na pesi mbote na ye moko base atelier Petepon Europe aux international William Manona na Strasbourg ye base y compris atelier Petepon basangani kuna avec ba Patrick Lavillonnière avec ba Elodie Chimitaire o basangana ba Catherine Ernie o basangani ba bele donc lo batena ba prof Alain Mabankou sans oublier ba yale okabasele ba Doris Dorcas d'Autriche donc bino nyonso boza y compris na ba o na tiko baté ba José Bokotou donc docteur José Botokou donc ça ebele on a expliqué que Nzambe asunga kala tête remona na biso nyonso vraiment atelier pete base na ngabino ebele on a chaque fois que bo s'abonner toujours na chaîne bino ya Sonia World TV o bandeko na biso ya Linda Swana na États-Unis vraiment bo s'abonner bo landa bo sala ebele pe ezambali bo sote to za toujours ko continuer pe bo mona na chaîne yo pour la deuxième fois na pesi mbote na yo moko pe cameraman na biso Zore Malongi 64 vraiment nzamba pambola en plus na biso noka ke rôle nanga boyebi ya 0 ezalaka chiffre mais linga makate même ba kontaka ye soko lingo senga mbongo na photo ni seba 0 na sima pa pesa chiffre na o kilo mais moko 0 ko senga ete pa zakana tina te mais soko lingo senga mbongo photo na sima nzamba pambola na la bino tout fort eloka na bia ke mukilo ndongo zomona ekenge na baki nini keba so ba la ko bala chef coutumier ko wela ko beta tolo na mboka toko zala mwasa lokumu tuna nanu bikila mobile zakandenge po sino te na kati ya libala uka ko bela liboma nzamba pambola. Merci beaucoup. On a un message très profond, Pasteur Kopesa. On a aussi sa émission. On a remercié Bato Rabisote d'abord la patronne Linda Swana. Merci beaucoup, maman Christina niveau à États-Unis Sikozali. Shora Kenemo Yangala. Nathalie Sekaburo. On a la tarana boutique. Nathalie, merci beaucoup. Na retour Nabiso. Zore Malungi Mokilese déjà. Et encore une fois, Philippe Maïna Strasbourg. Patrick Sengabo. Ogi Kalukula. Ingénieur Bouga. Brice Sekaburo. Merci beaucoup, Nabino Nyonso. Talatala Fashion et à la prochaine. Sonia World TV, Masola Mikolo, on attend. Merci beaucoup. Et bah bonne année, merci pasteur. Abonnez-vous.